Ma Mission TV, le miroir du monde. Deux personnes balingi bakangisa soki eza bango na mituna na bango nzambe ayebi mais soki eza yo ken wana nsima makambo oyo ke bonuire nga bodimine nga na internet bolimusaka parce que bagarçon ebele ya génération na ngai na internet bazala su te tomona bato baanalyse analyse bango bazotonganaka bango bazobomanaka bazala bakianalyse ya yo na tesi babi odeborde otanga nadebordaki te nga nabaki vérité morino naza na stress mais naza nada kanda parce que nga nadeborde nabaki vérité nabaki selo barumeur ke bamisie bakimi na babiro bakimi so bakimi te c'est à féliciter tobi bango bazongi tolobi lisekelo sikoyo eloko eza mpe ezala mpe te aya te na biso nyoka longo bakimi yamba liboso te frogera akimifrogera akimane mbebo mingi mingi akimi na foto mona abebisi makambo ebele ese frogera akimi moto esui problème yo manike ozangi actualité ya koloba ozangi argument ofinga deja bibi nyonso bibi mwana kizengi bibi boye ozangi eloko ya sika kofinga te réellement ke nabengaki bibi asenga ye pardon asenga ye bibi pardon yo keni bazotanga lokuta osengaki bibi pardon asengelo mpa makaus impolitesse ote kabisa ko maka niama na yo azo considérer musicien mboka azomona world yo bokomisi yo artiste local likolo ya buzoba na bino luzoba ya ken buzoba ya manike buzoba ya bato baza entourage wana bayaka eh, oyebi te internet ekoma eyingi oyebi te bana kini aza mafingi oyebi te boye bino bobomela artiste carrière bobomela ye respect mpo na bato respect eza su te olinga jael alali te na butu jael koluka nga na bamorgue jael aluki luki nga na bamorgue aluki nga na bacimetière aluki nga quelque part koluka jael aleli chasse nga baomona nga lobi naomona na butu nasala bango nini naboma tata na bango naboma mama na bango naboma bandeko na bango nga moto amekanga na youtube te parce que famille na ngai te yo malike ofinga karine na nini karine moto aye yo na youtube afula yo oza ingrate soki ingrate balobaka ya basi niama na yo sale sale mama zoba moko bofinga mozo vivana na yo fi tu ya internet atambola nga azala nofinga ye lelo kofinga deborat deborat azolieso deborat aloba dido oyaka ba deborat sa rendez-vous koko ata deborat bazo koviamula ye kuna yo koko deborat na ye mama niko oluka nini na ndako na nga omona azobela ye lelo deborat kontrike ke na ndenge n'importe quoi zoba mama kizengi ken aza na solo wana okoka ye ata moi alati blouson ata madele alati blouson atokaka na katikati ya makolo nga aza na biso na ken une fois ken atokaka oh, tika baboye nga abima na ken une fois ken ken sotali a ah, opanzi ken awa ah, ah, en plus nazwa be mosa nazwa ngo na panza ye na taka ken aza solo akata ozokoka te soki namelaka kuti te ndenge na resiste te soki namelaka te non oh, chasse na okoki abima soki nabimasaka deux jours na soki na nga pola. Ma Mission TV, le miroir du monde. Homo Forti, c'est Likia. Homo Forti, c'est Likia. Motela ba nyonso ya am am tv le miroir de monde mori bola toujours en action balobi na ba mission tozwa toujours elonga et grand merci à moi Fortis et Lika merci beaucoup à moi chérie Gats Kemi sans oublier José Nono depuis Montréal merci beaucoup na bato baza na baboye na biso nyonso na mission abonnez-vous massivement massivement lelo toza na Kevin Panda Leke tomeka mpe ameka mpe koexplike biso finalement awuti wapi est ce que ezalaki base to baenlevaki ye vraiment ya solo na plateau ya biso ma mission toza wana kaka tosala boulot ndenge ekendaka toujours Kevin Panda Leke bonjour nanu bo comprendre hein place awuti toyebi te tolinga a expliquer biso vraiment nde ezalaki. Bonjour, bonjour Maureen. Ndenge santé. Ah, ouais, santé eza nango pas mal. Santé eza bien. Namobanga eh. Mm. Kobanga ata te kobanga mutu mais namobanga mpe YouTube yango nde ekomi mwa makambo ebele. Mm. Nayebi te. Nayebi te Maureen bato bafani oyo batalaka nga nanu oyo balingaka nga Kevin Panda. Nga banda banda carrière na nga parce que ofinga na musicien te yaya te mpona kobanga musicien mpo musicien moto afula nga aza te na mokili oyo. Napesanga tokombo kotolelo tazali na bapoto, napesi ye mbote bisika azali. Kaporechi ya teke nga na kobanga to nabanga musicien to naleka na nsima musicien mpo afula nga to non. Ezalaki jour nasalaki émission na nani, na Homo Fortis. Mais avant nasala émission wana, zoyoka barumeur, bandinga benga bamurmure: "O bafundi yo, o bafundi yo mpo nini osalaki émission moko boye, ofingaki soki olobaki ke bamusicien ya Le King bakimi na États-Unis." Ah, adai na jaja azalaka na ndako, nasala émission tondo. Ah, selo bamurmure mpo to analyse kaka makambo. Biso za bato ningisaka Zaire, tolobaka makambo nde eleka na internet ke bamusicien bakimi na babiro ebele mosusu bakimi wapi. Esika ngai leke tu nafingaki, naoki bango mpe aka bamurmure bamosusu bafundi bino, baporte bino plainte oyo boye. Tomoluka toyebaka bankete nabi omo oyaka na ndako nasala émission parce que ke namankaki ngai mpo kende baye nde nasala émission yamba bato asali ti afinga ngai. Nabi omoni nabeta da ken une fois, biba ana bo marche, nabeta ken une fois, deuxième fois bi omo fula asala ken sport, nasala batélé choc nanga bavanti na mpona sepelisa bato. Mais naki motema mabe te na ndenge ya kosala moto mabe te. Jour wana sisi osalaka na ken émission, après nazwi na nani, na omo, nazwi, nazongi na ngai na ndako, navandi boye, navandi na 24, tovanda na 24 na face ya Galaxie, naomela masanga. Bamasanga bayaki wana bajo, tovandi na bango, bato ebele be, tomela masanga. Natemi kaka boye, bato natemi, naozwa siko à 23 heures, naozwa transport, nami taxi moye wana, tovandi. Wana kaka na 24, ntongo ovandi na 24 na bamasano bazala wana, ntango baya kozwa o bocomprendre, hein? Ça fait mal na makambo akutani nango. Omoni famille na ngai ebengi ngai, bato be babengi ngai, bayosanga batelefone: "Nini yango oluka nini yango na YouTube? Nani yango atindi na YouTube?" Ti na mama aboti nga ayebi makambo ka omoni ka lelo. Jael tasala émission epareti noko bebi. Jael asalaki émission akosikendaki Matadi parce que mpo acouvrir ka makambo nga asali bato internet nini. Bato internet bana nsima makambo yango. Nasali bato internet nini mpo ndeti nga boye, Morine, nasalaki likambo na ndenge ya motema mabe te. Manager na ngai yebi, LK Lionel Kambi ayebi yango très bien, baserge Nketo bayebi, awili Mosheni bayebi, etolomo bato ebele bayebi ke ngai leke nasalaki motema mabe te na internet. Yo olingi osanga mabe mpo ani na famille na yo te, na famille to na tata na yo te, na mama na yo te, na motu te. Nga bangaka na internet te, mais na respectaka sikoyo bato. Soki eza na bato oyo nazopase na mitu na nga, deux personnes balingi bakangisa, soki eza bango na mitu na bango, Nzambe ayebi. Mais soki eza yo keni wana nsima makambo oyo ke bonuire nga, bodimine nga na internet, bolimusaka, parce que bagarçon ebele ya génération na ngai na internet bazala su te. Tomona bato baanalyse, analyse bango bazotonganaka, bango bazobomanaka, bazala bakiamitianalyse ya yo ne just babi odéborde otanga. Nadébordaki te, nga nabaki vérité. Morino, naza na stress, mais nga na kanda parce que nga na déborde, nabaki vérité, nabaki selo barumeur ke bamusicien bakimi na babiro, bakimi so bakimi te, c'est ya félicité. Tomoni bango bazongi, tolobi esengi eloko. Eza mpe ezala mpe te. Aya te na biso nyoka longo bakimi yamba liboso te. Frogera akimi, Frogera afibane mbebo mingimingi, akimi na foto mona abebisi makambo ebele. Ese Frogera akimi mutu esui problème soki po anika yango eloki problème. Nayebi soki après wana kaka barumeur ndenge bamenace ezalaki, mais nakoloba yango te parce que comme yango bato bamona: "Ah, bozokosa, ekomi monotonie." E bilobaloba, olingi osanga babenga na famille na yo, olingi osanga benga na famille na yo to na ndeko na yo. Yo olingi odimine nga, olingi osala nga mabe, oboma ngai mwana bato na mwana liboso mama na biso. Me na ngai bike nakendaki matanga, nakendaki Matadi, yo yo nuire ngai, oenleve nga. Mais oyebi mo bilongi ya bato yango. Mama, soki bakangi yo déjà cause basala yo, oyeba makambo. Naza temps expliqué te parce que ata expliqué, moto akondimo aza te, moto akopesa aza te. Famille nanga deja basepela déjà ke namonani nayesu na mwa mission mpo bosepela parce que nazalaki esika moso, nakufi ndenge baintimide nga, bandimisanga nafinga, nafinga motu moko boye. Mais bato mosusu bakoma na commentaire kokosi ozala na Matadi, bamoni mpe video osali na jazz, on dirait. Matadi wana jael nde akouvraki parce que mama nanga aza kobenga nga, numéro na ngai eleka te. Bayebi ke mare nanga azalaka moto attention, moto makambo tilo. Mare nanga alingama ba YouTube te. Kutu famille ebisinga etelemi nga, nalongwa na internet, nalongwa na YouTube parce que c'est trop, toujours baproblème, toujours makambo. Famille nanga ya matata. Babibi bakende na ndako ya tete, babibi bakende na ndako, tuna bibi ayi famille na nga très bien. Bake koluka bandeko na so ntina lemba, baza matata, baza bacaleçon na mur. Omoni famille na nga, caleçon na mur, ebangaka makambo te. Soki omeki na mwana bango, okokufa. Oyo nyonso aza na nsima makambo na nga ya lèvement na ngai, ya kolukisa nga na baproblème na ngai, akokufa. Ngai nakokufa te mpona bato ya mokili. Moto asala mabe, Morine, toa famille te, tokuta ya bainternet, parce que biso na équipe nationale toka tosala motu mabe te, to nuyo motu to mabe ya motu, non. Nasala mosala na ngai. Yo oyo intimide ngai na YouTube, mpo oza nani? Oyo intimide ngo, oliko menace ngai, bamenasaki nga, batraite nga, basala basanti, basali. Ya boye so siko moto akufi mpo na YouTube kaka. Ngai Morine, nakobanga na nga moto te na YouTube oyo. Na respectaka moto nyonso. Nafinga na musicien te, mais toyebi bamusicien ya hypocrite mpe bakomi mpe ebele na mokili. Bamusicien mosusu amona baloba bolamu na yo moi quelque part, mais un moko nde bazongaka mwa nsima. Bato ebele bayebi ke vi mpa na moto ya babase, mais baokamwa ese ezalaki base te, oprépare base yango bien. Base yango nasalaka namona na nga te, nakozaki bamenasaki nga. Nga zalaki ta levement, ezalaki ke menace elekaki nde bamena bakangi nga kele mpo bazomenace nga, baotorture nga. Mpo ya nini yo osalaka boye boye boye? Nakoloba na nga te. So ozalaki kende, oza na nsima makambo na ngai, Nzambe alola aomona, parce que nga nakocalcule motu, nasala motu mabe, Morine, napasaka yango te, nakalkula yango te. Nga nakosala mosala. Combien de ya combien de fans balanda leke cuka ata bamona nga, bastress ezolongo na famille na yo. Yo menace nga, yo otante ngai. Garçon boye, soki alimu na mokili, yo mofortis garçon swag boye, mbebo rose boye, poil mpe na mapeka boye, tala nini, libele kabwana boye, tala nde na panzana boye. Morine, garçon boye, nga na nga koki nakende, nga valeke cu. Morine, totika makambo wana. Babelaki le jour yango oyo osalaki émission wana, après jour wana. Te, naza nanga na ntango aloba te, naza eloko aloba te, eza problème te. Bango nde bakosisa, baluka eloko babandaki basisa, parce que babule so bamenace nga, bango na okima internet, na okima internet te. Aza na biso kaka na Nga naza na YouTube oyo, naza na ma mission te, naza na kati ya YouTube. Nga aza international, toute génération, motu nyonso akoya na YouTube oyo akuta Lekechu. C'est-à-dire ke nakobanga motu te, moto akobangisa nga na YouTube oyo aza te. Eh, nga na 6 ans, bajournaliste ya Paris, ya Poto, basila balala nde certaine émission mo sikoyo na oya boye. Yo ndeti manike, yo kotraite bibi ke bibi akosi na ndenge nini? Abi bibi akoki osengela Ken mpe na Oh, pardon te. Eza bongo. Lelo nga na ye na plateau a, nayoki baaudio ya Ken, naza nango awa, bafati oyo nini, nayoki sino baaudio ya Ken ti abengi bibi: "Bibi, merci na nyonso osalaki, ndenge osengeli nga pardon epa Mark House yo nabimi prison." Talaka, omoni, soki balimbisi yo te, mba mokuta aportaki yo plainte, obima te. Réellement bibi asengelaki Ken pardon pa Mark House, nde Mark House aretire plainte, nde Ken bazwi, babimisi, bafuti bamante, nde bato bafuta bamante mpo na Ken. Lelo maniki ozoloba, yo oza nani? Yo ye deja oza kokufa ti oza ya kokufa, oza zei, ozoka liquide oyo eza liquide, eza so eya na vitamine tata batie, okoti na kati ya mwasi, mwasi azwa zemi te. Nde manike yo ozali. Abakosengela Ken pardon? Oza insecte, oza zei, oza sale mama. Yo totika internet ti natika internet ke nazolia mbongo na nsima na nga. Fioto fioto fioto, nyama na ozela, nyama na yo. Mandika aza mutu oyo intimide bato na internet, aza nani? Aleki bosali bokoma komenasaka bato banzela. Bomoni bato, omoni koluka kozala fan ya musicien eza mabe. Luka musicien asepela na s'intéresse na yo. Lelo bajeunesse ebele bomi koluka kozala fan ya musicien. Se musicien ngo ayebi yo, musicien ngo aconsidéraka yo, musicien ngo asepelaka makambo na yo oyo osalaka yo. Morine, non. Lelo yo neti mama Emili, yo fi oyo asali ntango okondi ngongo ekingo ekoti yo, oza na rage. Yo eloko ofinga Ferre wa importe quoi, oza sale fille. Yo eloko okomisaka fille, okokata soni te. Moto afibisa yo tolomo, moto afibisa yo, moto afibisa yo, amoto moto amobali so afibisa yo tolomo na ye, amoni na considération te. Amoni ofi ozaka mbwa, ozofiba ye na se, sako amoni okoa mbwa. Mpo mobali azalingi mpo akɔta yo ntina kati. So mobali akomi kofibisa yo biloko, atike mobali naza monte. Soki mobali afibisi yo ka eloko apamba na ye, biso Morine, soki oza na considération te, fo mobali akɔta yo kano oye kano. Mobali akoti yo makambo nyonso kitoko ke mobali afibisoka yo neti yo mama Emili fi ya joko tando okondi ping pong okoli lokola ping pong nzoto maneti lokola ndoki yo lokola bato ni fi ya salite libabe ekele zei fi omati ya deviergea. Eh, Nzambe mikolo yo mama Emili fi omati ya deviergea amema na internet comme récompense aza kobima na nabike ya mbongo ya te yo na internet. Tala fitolo oyo ya salite kele zoba kizengi nyama tufi na yo nyama na yo oyo bokomena na internet yango. Yo mama Emili fi libabe nyama azwaka te lechec wana maladi ti wana maladi yo nde oza wana fi libabe lechec baninga so baévolue évolue te. Yo olingi osala na TV na akibako na chaîne esika osalaka oleka na chaîne na aire nini aire ezalaka nini boni kosaka na bato makambo bato balingi nyonso te na YouTube mama balolenge oyo bomi kokota yo lelo omofinga lelo Ferre lelo okumisa osalela Héritier bafeti ya bachampagne baretirada okumisa Héritier lelo omofinga Héritier n'importe qui. Namoni eloko balakisi yake vi mpo na leka ti place awuti aye na shosho mbala. Ngai Morine okima mutu te na YouTube parce que moi je respecte tout le musicien. Na respectaka musicien tout ya Congo. Ngai moto akoya intimide nga te mpo mutu ngai na intimidaka mutu te mpo ngai yango aza soda naza guerrier. Yo Manike ozangi actualité ya koloba, ozangi argument, ofinga deja bibi nyonso, bibi mwana kizengi, bibi boye, bibi ozangi eloko ya sika kofinga te. Réellement ke nabengaki bibi asenga ye pardon, asenga ye bibi pardon. Yo ken bazoza mamba lokuta, osengaki bibi pardon, asengeli mpa Mark House impolitesse somo te kangisa ko mpa Mark House nyama na yo. Bobebisa orchestre biso oyebaka le king na makambo te. Moto nyonso amoni le king azoconsidere musicien mboka, azomona world le bokomisi artiste local likolo ya buzoba na bino, luzoba ya ken, buzoba ya Manike, buzoba ya bato baza entourage wana bayaka. Oyebi te internet kuna eyindi, oyebi te bana kini aza bafingi, oyebi te boye bino bobomela artiste carrière, bobomela ye respect mpo na bato respect eza su te. Oyebi nga Jael alali te na butu, Jael koluka nga na bamorgue, Jael aluki nga na bamorgue, aluki nga na bacimetière, aluki nga quelque part koluka Jael aleli chasse nga baomona nga lobi na bamona na butu nasala bango nini? Naboma tata na bango, naboma mama na bango, naboma bandeko na bango. Nga moto ameka nga na YouTube te parce que bayebi famille na nga te. Opesa bango mbongo bato? Bayebi famille na nga te. Nazwi mbongo bapesa wapi? Nga so Willy akabeli nga te, nazwa wapi? So choisi matata akabeli nga te, nazwa wapi? Chichichi bola ayeki nazomitungisa mwana bato fa mona ngai. Mais c'est quoi? C'est exagère, eleki. Yo Manike ofinga Karine na nini? Yo Manike ofinga Karine na nini? Karine moto ayeno na YouTube afula yo, oza ingrate. Soki ingrate balobaka ya basi niama na yo sale sale mama zoba moko bofinga mosusu ovivaka na ye fi tu ya internet atambola na azala nofinga ye lelo kofinga Deborat. Debora azoliesa Debora koloba didi oyaka pa Debora sans rendez-vous koko ata Debora to bato koviamula ye kuna yo koko Debora na ye mama niko oluka nini na ndako na nga oyo mwana azobela yo lelo baka Debora kontrike ke na ndeni n'importe quoi zoba mama kizengi. Yo sala biso ovivre titre biso ezalaki kongo na biso siaka fiata leketu kapinga yo yasi na kombo na yo ya manani émission nyo malonga osala analyse nyo osala ya malonga. Yo Manike niama na o ke niama na bino bwa banani bwa banani na internet o bokomolekisa bomolekisa mori moto abanga na internet oya te parce que ngai ngai ata bomenase nga bomeki nga tandis que ata oki ofunda nga parce que nafingi moto te, nalobi mabe ya moto te, na critique moto te. Moto akoka nga na internet aza te. Nga na soda, nga na mbila, nga na Kevin Epanda Lekechu papa Malongi naza na famille na ngai mise tout ya Congo asalaka bamamaka misika ayebi biso na respectaka bango tout na internet oyo. Moto akobangisa moto ate, moto akobangisa moto ate oyo bolingi bo bato babetanaka sikoyo bakobetana. Eza église te. Ofingi nga na fingi yo, olobi nga alobi yo. En plus bato poto babaye biloko oyo, babaye na bango biloko ya Manike, babaye yo Manike, babaye yo wana mama mokolo luka vi na yo babalembi yo sale mama kizengi. Yo one na bombo na Paris na molangi yo betike na bombo na molangi omoni yo omo luwa biluka ndako na bomba na silisa o naomoni ye naosilisa ye mama naloba Lionel Kambe abi naosilisa ye. Ekoleka etude baserge nketo de bundex bato ya mbongo ye malingala ta relation ye ye azoba ke o oh, biso owumelaka te toza baavocat bien yo soki ya wili asengaka soki ya wili ayoka motema mawa te me yo obima prison wana te relation nini yango oyo elandaka yo manike na prison entre nous mutu nini yango ya malonga ya landaka na prison yo wana mutu yo oyo alandaka yo bosambwisi artiste lelo soki ofingi bato botie kombo artiste liboso ata lelo artiste bazala koconsidere na mboka considération esila mpo na bino bato kwa babikebuka babikebuka euh, mapole yo pompole soki pompole eza niomo yo zoba nyama zoba kizengi nyama mama pole nyama bokeba eh? Donc yo akize kende na nsima enlèvement na yo tobenga ye mpe toyamba ye na mamission tv oyambi ata oyambi mafunga akila nisi kena ata oyambi aza mutu wana nyama to nini ah, wana nyama ko teti yo komodo nanu fi mwa libabe fi azanga tai fi azanga bibali nyonso abimona oyebaka kosala mosala te elobaka est ce que nakosi komodo komodo oyo komodo olati kombo ya karine ya gare centrale na vie na yo Fille oyo emission banda bande emission eboujaka te obebisi ba programme ya dimanche bato batalaka so rtga te mpo na yo commando fi ya libabe fi aza na elengi te fi aboujaka te fi so akutani kaka mobali lelo ata alingi ye te so ake osukola po ekoki akoti na chambre atikala mwa mutakala oh. oyo binangi nalala na ngai yo to na ngai yo te Oh, yale singa na kuta na Mourinho. Mourinho ya otika nga. Onesi Mourinho na ah, na bisi tala Jonathan eh, kotika Mourinho na ndako yo Mourinho. Eh te wana komodo. Na kolala nga kaka pa na yo wana kolala nga pa na yo. Yuma awelisi. Yuma awelisi ki kuna pe mwana pe silala kasi. Akasi kuna douche. Lata bilamba alati te mwa atike mutaka mbali pa tali eh eh libume kwei na ekangi tobo ete bozomona te fo bapanza ye fo baluka lokola zamba okoti boye omoni bebe ayebi mpe eloko te libumu ekanga etobo fia ya olympique yo oza jeu olympique yo fia oh, tala tala komodo azanga mabutu azokimisa bato mpo nde akimisi na garçon yo aliboma nga so naza ndeti nga naye na ma mission boye nakuta ba garçon ebele mpe na ma mission nakuta mpe moto te mpe baza pe bazoya bazokima bango moko mm. baya awa na ma mission nga nga soki oye noko otalika na tali iyo outi wapi na kango na kingo na betoko na kweyisa yo oleke tio c'est-à-dire que heure ozoya olingo osala mpe téléchoc na kati ya chaîne oyo sala mpe téléchoc no bato batala o mpe mm. nga so nakuti kangi na ya na rtg alongola nkombo ya one soki number one atya gare centrale oza madame oza fille ya osali 10 osali 10 ans na tv basala batya wana émission direct te oyebani na nsima karine est ce que bato bayebaka komodo na rtg ya tant ka karine ye ayeli na rtg baoyeba komodo fia libabe fie tobo ezipama ya libumu fie tobo ezipama yo fia salite solo mibali nyonso bima na bato nyonso azwi mbongo na mpo mibali na mikolo aluki mibali babogaka batioko boya bofio na nga batuta ekota na nayebi yango te etetwama etekiama yo fia libabe salfi yo emili basali ba solo emili okufa emili azokufa emili azobokosala emili bokeba bana poto bokeba mama emili aza akingo ezokomi okota deja bokota gel sho ya kosala matanga ye ndeko na yo eh mpo moto akufi no na internet jour moto akokufa nde omonake maladi ezali obomanga oye famille na nga oye bandeko na nga bango wana wane famille na wane ndalo bango ya bavanda ya neti kela biki aza foyer beke na bala neti mwasi ake na sila affection mobali ere nyonso ba prison ere nyonso ba makambo affection ezalaka te kende mpe aza na solo ya nzoto okoka kende kende aza na solo wana okoka ye ata moi alati blouson ata mandela alati blouson atokaka na katikati ya makolo nga aza na na ken une fois ken atokaka oh, tika baboye oh, nga abima na ken une fois ken ken so tali ah opanzi oh, ken apa awa ah, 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 en plus nazwa be mosa nazwa ngo na panza ye na taka ken aza solo akati azokoka te soki namelaka kuti te ndenge na resiste te soki namelaka te non oh, chasse na okaka abima soki nabimasaki ka deux jours na pozo ke na nga pola Oh. ken aza na solo ya etobo aza na solo ya basoki texikila soki taxiki soki texikila aza na solo yo vise ken te nasala yango mpo azala na kwiti ozalaka na mposa ya tolomo yango signe na kwiti ah, awumelaka ne pe te oh. Merci beaucoup à Obenga merci que tu t'as dit la parole français babi Kevin Panda la Kachu ya kenda bongo yo vérité vérité. Ngai ta vérité ne yo komosala neti manike oza eloko te, tolingi na biso yo te na internet, tika biso, tolembi yo. Abaka. Tolembi yo, tolembi yo, tolembi yo, tolembi yo, eh. Abaka tika internet. Eh, atika, atika te, akoka aolia nini, akolia Eh, nini? avosala biso opesi mbongo. Seke ken mpo apesa ye mbongo awana fitol, bafitol wana, fitol, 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 maa mokolo mame waso ndoki manike, ndoki manike, oza ncor, obebisi carrière ya bana na yo, obebisi bandeko, obebisi bato nyonso, obebisi obebisi avenir no ntina 10e génération mabe kolandaka yo Keba kaka. atindelo mwana epamba. Mwana mwana bosani kombo. Ana mwana nga ntango na ba Jonathan garçon mbinga kobeta bango, eh. Yo bato nga aza wana nzela yebi Jonathan, Jonathan so atelemi, bomoni obangi mbala moko. Nga aza na bato okomeka te. Eh, Merci vraiment, je te faire la fin te Kevin Panda la tu déjà zongi eza maye photocopie na ye te, eza ye. Nayebi te message tokopesa bafan nyonso balingaka Kevin Panda la tu na baboni na biso nyonso ama mission. Eh, message eza kaka, namoni bana Paris bazotala ngai. Gelor Kangudi, Gelor Kangudi abengaki ngai, babi ye na Traïs, Traïs le jeune riche, Traïs le jeune riche. Bato tu bolinga Lekechu, bato tu bomitungisi mpo na nga absence na nga, merci na bino, merci na bato tu. Eyaka ke numéro na nga Vodacom eleka te parce que téléphone na nga Vodacom ebungaki lobi na osala SIM blanche mpo banuméro na nga eleka. Oyo nyonso alingaka Kevin Panda Lekechu, bosunga nga, otinga ata téléphone parce que nazosalela, nazwa S9 na ngai ya sika ebungi, oyo eza 8 plus. Oyo olinga tinga nga S9 plus ya sika esala très bien. Bato baka s'abonner mpe na Leke TV officiel, taka na Leke TV evandi parce que ngai na tourne batentation eleki, kindoki eleki. Mais bokeba na mama Emilie, akepa ya vétérinaire, aza na santé bien te. Moto azokonda, moto azokufa yaya, botika baje, bokeba bino bato bapartous oyo sabima na mama Emilie. Bokende elongo. Kokende elongo neti singa matembele e moto akonda neti mokolo so omoni na nzela, kima. Ata oza makasi, wabete, kima ya kozokisa okapa anuire yo. Encore otyoka loboko. Yango aza vampire, moto achange ya nyonso, elongi echange. Chana asengaka Frank Stemai merci mpo amekaka malataka cette capote. Soki amekaka posoposo, mais ero Frank, Frank aza ridicule, eyaka mpasi mpona Mati. Ese Mati aza bien. Ah, Mati, Mati mpe ezalaka kala avant koma ya kindumba makasi, faut faire gaffe. Merci na triple garçon mboka, merci na LK Lionel Eka, merci na ya Willy Musheni Etolo Mwabi, Serge Keto de Bundex. Babi soki oza mwana Bundex, ozala Serge Keto de Bundex, ya Miriam Mokonzi, ya Arlette Likens. Nga boyebi bafamille na nga te, ozala nsima makambo na nga, meka nga, bakoka nga te. Mordine omoni internet o eya teke, moto amemaka nga, moto akotisaka nga, so moto apesaka nga mpasi. Oui, merci. Eya te oluka onue nga, otia bamenace nga, mais oyo ameka sikoyo na otanga bakoma bato oyo batindi bamenace nga, mponga baza teke balève me bamenace. Babanga deja, babi atanga biso. Bamenace nga, baki oketi baketi pala mama baboma info na bakeba, baosilisa ngo. Nga na mwana Nzambe, nga na mwana mama Maria, nga nayebi kisi te oyo bakendaka na kisi oyo na combattre bango. Nga nasambelaka Nzambe ya banzambe oyo meka nga mwa. Merci bato bamitungisa 4 jours 3 jours, namoni te bamona esko babon séjour na Karine Mokonzi la baronne. Babi tokotosa bi le 20 décembre, toza na Paris wana, équipe nationale, bana Autriche, bana Bruxelles, bana wapi, boya na Paris le 20 décembre toza, parce que soirée eza le 22 décembre na Zénith de Paris wana. Soki oye te, oza oza olinga équipe, parce que nga na Paris le 20 décembre naza wana. Tunisie j'arrive parce que naza bapartenaire makasi, baboss basongisongi mpe nalingi bango tie pembeni nanga mpo nazotumba bino, bokeba. Babi bon retour, babi mon papa que j'aime beaucoup, AG Fafa Longa, AG Fafa Longa, mon papa que j'aime beaucoup, mon père AG Fafa Longa. Bi 1000 euros, c'est quoi? AG Fafa Longa, babi chichi chibola chibola ski moi ça mbongo ya Myriam Mokonzi, ya Arlette Dikes, Mado Spaghetti, je vous salue, nalingaka bino trop. Mourine babi ya succès fort ke bana mame Milan nga biso carrière, keba mpe na bagigolo, keba bato bapartous. Mobali alingi yo mona famille aso na temps ya koviangolaka viangolaka te. Mobali alingi yo mona na bibi bibi lakisa bango famille mm. Nga biso olingi na ndenge ntudi oza ndenge nini mwana olingi aye ah, morini keba ye aviangoli bafi ebele na pa eh, abimana Emily eh, aza Emily oza na sec aviangoli yo trop te. Ata na eseki nyonso omona ke Morine oza sec, moto akoti oza na moto ebokoma malili, eh, mais faut kola meme malili mingi. Voilà, donc akebe mpona la question de retour déjà yeba bi bokima bandoki mpo ere otaka yele na téléchoc bosambwa téléchoc. Est-ce que lo moni lo déjà au moins na ndako na okanga na milangi mpo da mosusu na fesi na fesi ba félicitation na ado yewe Paul Mopasula Irène. Kati molangi ya plastique mpo oyo so epasuki. Te na pasi eh soki moto ya makasi ba ya kini ya boya o nuire ya nuire atumbami asiki abimi. Il faut ya plastique mpo molangi mpo bapanza yango molangi ntango oza na molunge ezwi yo okufi oki olimi. Potia molangi ya plastique. Molangi ya molangi bakozika moto bate eh masa wa pétrole. Merci na bango nyonso, mais biso osala plus boulot. Nalobi kaka parce que ezangi naloba parce que na na pasi ta famille epekisi nga natika YouTube, mais ese bango te oyo ya mosala na nga nakotika YouTube te. Mais ken so nakuta malgré outi prison, malgré ozi batonga ya bato ya maboma na prison, po ken aza fo ken bakeni babeli liboma ya motu po tonga babetaki etonga. Va donc assurer la prostituée, la prostituée. Victoria na babeti etonga. Tonga ken babeti etonga ye aza oh aza songi songi wana na Fatima Goul mama na nani. Mukades. Yo manike Mukades. Yo Mukades. Voilà donc. Manike Mukades nyama. Faut s'abonner mingi mingi na ma mission TV. Mais faut s'abonner pe na Leke TV. Na Leke TV nga to da abonner. Leke TV officiel parce que film ezo ya wana. Oui. Eh lipasa na nga. Babi bolata kitoko na lati boye grâce ya Serge Nketo de Bundes. Ozo s'occuper na les choses à swag eza très bien. Bon mesana Serge Nketo de Bundes. Ngana bimisaka nalobaka bato bino boyibaka message eke déjà abima na ye depuis kala ayebani déjà na bamboka wana, mais bato basongi soki balinga badétruire Serge Keto de Bundes ntambanga atinda mbongo. Tu peux, tu oui. Veux va t'envoyer quelque Merci chose. Beaucoup Gabi Tembo, merci beaucoup Tonton. Bon, Gabi Tembo merci mingi beaucoup. Atindaka. Merci beaucoup la madame Monsieur Jason MM TV. Merci à mon fortune. Bon, Lionel Kambi. Lionel Kambi apparemment. Manager. Mais boyeba monene baviangoli ye mingi te. Monene aza vierge, aza okoti ta aza na eloko basi bazalaka eloko komodo azanga morini aza nango eloko wana komodo yo libumu ekangi etobo. Eh, fia mabe, mais bafia kokufa. Merci beaucoup, on se retrouve à la prochaine. Bye. Yo, Mukades. Mame, Mukades. Homo Forti, c'est Lucas. Homo Forti, c'est Lucas. Ma Mission TV, le miroir du monde.